Bonjour bandeko na nga nyonso ya Vision ITV. Napesi bino nyonso bambote ebele bisika bozali. Mama la France ye aye lisusu. Ah, mama la France aye lisusu, eh, mama la France aye lisusu. Mama la France tomoni lisusu domaine lisusu ya mbeto te. Deuxième volet ya oyo tosalaki. Yango moto oyelinga tosala yango lelo. Bo s'abonner massivement, tozala toujours en direct na bino. Ba mama ye, ba mama Vision ITV ye, bo s'abonner massivement, bo s'abonner massivement sans plus tarder napesi ba mama nyonso mbote. Napesi ba mama nyonso mbote, ba mama nyonso balingaka nga, ba mama nyonso basepelaka na ngai, lokola ba mama Tina Wacom, lokola mama Francisca Ngalamume, lokola ba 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 ba, ba mama ebele oyo balingaka nga. Nasengi, napesi bino nyonso ba mbote ebele, balabi bo s'abonner massivement. Bo s'abonner massivement, mama Perpétue Lonzoka, mama mama Mapasa Blandine Lundia na Belgique. Bo s'abonner massivement. Miradora, Habi Miradora. S'abonner massivement pona kolanda émission, pona ko expliquer mama makambo nyonso ya bien ezoleka na awa na Vision TV. Nasengi biso nyonso to s'abonner. Ba mama nyonso oyo balingaka nga, ba oyo basepelaka na nga, bo s'abonner massivement. Lelo oyo toza na deuxième volet na biso ya mbetu. Le jour elekaki, toyaki kosala, toyaki ko expliquer ba mama ndenge nini bakotanda mbetu. Toyaki ko expliquer ba mama ndenge nini bakotanda mbetu, mama ndenge nini akobongisa mbetu na ye po drap ezala bien, po drap ebima te. Sikoyo na minute oyo tozoya kotalisa mama ndenge nini okozala na accueil pe na façon ya koyamba papa, a façon ya kopesa papa posa, appétit ya ye koluka komata na mbetu na yo. Oyo tobengaka yango mbetu te, tobengaka yango tatami. Po papa aluka ndenge ya komata na tatami na yo, po papa aluka ndenge nini ya koluka kosepela na tatami na yo. Mama, il faut ozala ndenge nini? Ba mama bo s'abonner nanu. Bo s'abonner, benga bango baza libanda, yebisa bango mama la France déjà aye na idéologie ya mbetu. Boya bokota, bo s'abonner massivement. Ba mama, oyambaka mobali no ndenge nini? Oyambaka mobali no ndenge nini soki aye? Oyambaka ye ndenge nini? Mama, oyebi ke mobali mosusu akoya ye na chambre boye aye, akuti mbetu no kaka propre boye, epesi kaka posa alala. Ata azalaki na idée ya kobima, atali ke, ah, ndenge abeta tour, nakende atala match na nini kuna, ah, mbetu yango propre boye, kitoko boye, ah, mwasi na nga nde abomaka nga, asala nini? Napema moke, nakoki etala kaka nsima. Akolala ti match esala nini? Esila. Match esili, yo bénéfice oza na ye kaka na ndako. Moyen abima eza te. Moyen badongolo miso bamona ye eza te. A se concentrer, atikali noka na ndako ti lobi na tongo abimi ake mosala. Osalaka ndenge nini? Mama, il faut ozala air moko mpe serci na kati ya chambre na yo. Mama, il faut ozalaka serci na chambre na yo, il faut ozala serci mpo na papa. Oyebi ke papa déjà, papa déjà air oyo abetaka déjà tour na ndako. Nga mama na osala nini? Na air wana déjà na si. Donc mwasi ya valeur, mwasi ya bien, il faut osalaka effort ke à partir déjà ya 11 heures osisa mosala na yo nyonso, kolamba makambo nyonso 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 osisi. Po ba papa babetaka ba demi journée, ba demi tour na ndako, ba 12 heures mwa pour abeti tour. Eza ba papa mosusu akolia maleba te, akota na restaurant alia akokaka te. Abeti tour na ndako. Tango ayebi akuti papa mama déjà biloko ezalaki déjà na mesa. Akoluka alia a dîner na ye wana papa papa basisi. Papa alingi azonga mosala abi ah mama na na posa na yo. Vu que yo ozalaka non serci, yo ozalaka non propre heure nyonso, yo vraiment osepelisaka papa na nyonso. Akosala nini? Okoyebisa te ke papa zela kasi nake nabongama, nasukola ata mwa mbangu mbangu te. Mama azalaka bongo te. Heure wana déjà papa efa kuta yo bien. Papa ntango atali yo kaka boye, oh, amona oyo ndi bomo chocolat. Akowelelo mbangu awa na tatami. Ntango akowelelo na tatami, abimi ake deja ya kotonda na libumu na ye, alie deja biloko na libumu na nzoto na ye mpe deja nde eza wana tatami na ye deja aza deja à l'aise. Place akokende kuna bandongolo miso oye bamona ye eza te, moye mpe amona badongo miso eza te. Mpona nini? Mama deja asalaki nini? Abongisaki deja nzela ya papa. Mais mama, yo osalaka ndenge nini? Yo ozelaka mama papa ntango akoya, akuti na misala kilikili, basani etoure kuna, bilamba etie na clean kuna, etiaki clean banda lobi, alesola clean ezozela na ntongo nanu kutu osukoli te. Papa akoya bakuti na désordre na posa emso ayaki mpo amela ata mai, akoki omela mai te, abimi na ye ata ah inutile na moto eloko na osala na ndako te. Papa abimi akei, akimi yo ake pa mutu moko boye mosusu akokee kuna akutaka ye propre, akuta na minute na akuta ediasa sisi makambo nyonso. Orate mpe orate yo moi. Biso moko basi nde tolukaka bazwela biso bambanda, biso moko basi. Biso moko basi nde tolukaka bambanda. Mpo moto okwanga mama la France mpenza mpo oyelanga mbanda, fo ozalaka mobali eh. Fo ozalaka mobali moko bazwa mvute ya koamvute. Mais na logique boye esimba te, okota na porte nini? Okota te. Okota te. Neti mama Tina Wacom mpo oya na mbanda, akokota nanu nzela nini? Mama azobatela papa lolenge esengeli. Mama azopesa papa nini donc ta na ye lolenge esengeli. Yebisa nga akokota nzela nini? Mais yo mama soki papa aye akuti yo ndenge mosusu, oya boye na liputa salite na nzoto, mama azokwanza kwanza kwanza, mama na liputa salite na nzoto, mama boye boni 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 mama. Yeba ko préparer chambre na yo, yeba ko préparer mobali na yo, parce que soki chambre no ezozalaka propre, nzoto no mpe ezozalaka propre, oza na place ya kokimisa mobali na yo te. Mobali na yo oza na place ya kokende te. Mobali oza na place ya kokende te. Mais nete ke soki eh, papa ye asimbi mwa lipeka awa, asimbi na mwa nzoto, obwaki ye liboko, oyo naza fatigue na travaille mingi. Oh, fatigue oyo travaille bo fatigue oyo abimi na kelukelo mbongo mpo aya afutelo ndako, mai na courant, atangiselo bana, asalaki oyo bimaka kitoko wana. Ye akoloba teke aza fatigue. Fatigue yo ovandi mpona kosuka basali na ndako na bilamba, na korepase papa bilamba to na mbeto. Papa mwasi azalaka na fatigue te. Papa nde aosengo mbeto soki nzoto ntango akoki, soki mama nalingi na tatami te lelo te, osala yango to na osimiso mingi, mama oza d'accord, osala yango, opesa papa posa na ye heure nyonso aza nango posa. Oyo na douche bozosuka, mama naza na posa na, oui, pesa ye, eza eloko na ye, pesa ye temps wana, eza temps oyo asepeli nde asala nde yango wana. Pesa ye appétit na ye ezala normal. Eza te ke ozela esi zela nanu, kasi so ebongo zela ta heure moko boye te. Mama, kozalaka bongo te. Yeba kolengela papa, yeba kolengela papa na yo biso, yeba kolengela papa, olengela papa koleka kutu bana, mpo bana baza bapaya, bakokende bakotika bino, bakokende bakotika bino, bokontinue na bolingo na bino. Bana baza bapaya. Zwanga na miso ya papa. Papa abimaka mosala, akei na butu, bosali tatami na butu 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 eh. Papa na ntongo abimi, akende mosala, yo oyebi nde ya kopangusa papa nzoto te. Mwasi fo ozalaka na système ya so ya moke, mwa esui no ya moke, mwa so wana, mwa mai na kati eza propre, esui na yo ya pembe ya propre. Ntango osilisi tatami na papa, ale ntango papa azosilisa, ozozwa ozosoigne papa, ozwi mwa otiedi wana, mwa mai wana, ozwi nini, esui wana, ale okamoli wana kati ya mai, olongoli no, ale opangusi papa malembe, opangusi papa, opangusi papa, papa akolala. Mpo ntango basilisaka mosala, bazalaka fatigue makasi eh. Ntango akokwea, alali na ye, yo opangusi ye bien, alali, aza à l'aise, omi ose soigne yo moko mpe, mpo ye mosu akozongela lisusu, ye mosu akozongela lisusu, mpo bapapa balembaka te. Akozala mpe boye 4 heures pas, surtout ki balamuki, azongela lisusu. Opangusi papa bien. Ntango osisi opangusa papa, papa akokonzamuka na ntongo. Mibali mingi basukolaka te. Mwana ntongo abimi kaka eh, naza dia na rete fana kiye mosala na yo, esukaka de la retour. Ale alati bilamba na ye, azwi apompe baparfum na ye, ya na kei. Mama, soki yo opangusaki papa te, place aokende, moi ebima. Ntango moi ebima, papa otoka. Ntango papa kotoka, sperme na ye wana mpe esali etoki, elamuki, place nyonso etikakaki kole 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 kole, yo omonaki ondire eza ya kokauka, esa eloko te, elamuki, eboti mbuma, ekomi otinda solo. Mobali nyonso soki aleki boye, batali ye, ye mobali aza na solo ya sperme boye, nini yango? Bakofinga ye te, bakofinga nde mwasi na ye, bakofinga yo nde mama. Papa kokobima na solo bongo mpo na nini? Ntango bosilisaki, ata sokoli nzoto te, okopangusa papa te, okopangusa papa te, mpo eloko wana so ezwi moi kaka, basi ezwi kaka molunge, so etoki, etindaka solo na nde moko osaka te. Ezwi solo ya nzoto ya mobali, ezwi solo wana ya sperme wana, motoki wana, ale akomo frappe papa, kobomisa solo ya nzoto. Sikoyo oyebisa ngai, ntango okobebisa, ozobebisa deya papa bongo, ndeni yo kozwa moyen kosalela micro ya papa? Moyen kosalela micro papa ekozala te, parce que yo osala, yo ozobebisa ye. Ntango yo obebisi ye, moyen papa apesa yo micro, moyen ozwa micro papa mpo yo osalela eozala te, parce que okoyoka yango eza na baodeur ebele na kati, eza na baodeur. Il faut soignaka papa. Mama, avant tosoigne mibali na biso, ni bana na biso plutôt, il faut tosoigne nano mibali na biso. Tosoigne mibali na biso, bazala propre, makambo nyonso ezala propre. Mwa mateya moke nazalaki nango lelo mpo na bino bamama nde yango wana. Mama, batela papa malamu. Ebele baza libanda baoluka ba papa baozwa bango te. Ebele. Soki ozwi Nzambe atindelo ngolo na yo, atindelo eseselo mbe na oyo ya oyo oyo Nzambe atindeli yo. Mama, batela ye. Batela ye, batela ye malamu. Batela ye malamu. Parce que soki obateli ye te, osali ka erreur, alongwe lokola ngolo na maboko. Moto mosusu kuna ntango akorécupérer ye, akopesa ye forme. Ntango apesi ye forme moko boye, okomi okomi opesa vertige, okomi koya kolanda. Eh, apesaka mbongo ya bana, apesaka mbongo ya bana, mais ezalaki na maboko na mbongo ya bana. Ekomi pa moto mosusu. Okomi mopaya kuna. Okomi so obengi eh tadifa yo soki eh alali na mwasi na nga obenga po ani. Okomi mopaya mama. Il faut toyeba nini oyo tozosala. Il faut toyeba ndenge nini ya kolengelaka ba papa. Toyeba surtout basi ya poto. Bino basi ya poto ba mama. Basi ya poto bo négligeaka mibali makasi. Bino bozalaka soso mobali osali kaka ah, likolo likolo otiki. Okoya pe boye papa simbo boye eh te. Osimba nga te, je suis fatigué. Nauti travailler mingi. Lelo aujourd'hui nazali na ba dossier ebele. Mama, dossier ya liboso nano eza ndako na yo. Dossier ya liboso eza ndako na yo. Kotikela mwana mosala charge ya nyonso te. Kotikela cousine na yo oyo ozwi ovandi na ndako charge na yo nyonso te. Zwaka soin ya papa. Zwaka soin ya papa. Zwaka soin ya papa. Vraiment makambo eza ebele ya kosolola. Makambo eza ebele ya kosolola. Ba mama bo s'abonner. Ba mama nyonso ya monde entier bo s'abonner. Bo s'abonner massivement, bo botinda ba commentaires na bino. Botinda ba commentaires, mama la France toza na posa ya boye. Mama la France toza na posa ya boye. Soki boza na posa ya elubu, mama la France toza na posa olakisa biso nini repas oyo soki tobi olambela papa, tokolamba yango ndenge nini. Mama la France toza na posa olakisa biso façon ya kolamba, soki place tozolamba, olakisa propreté ya bino mwasi ndenge akozala place azolamba. Na kosala yango mpo na bino. Naza wana mpo na bino. Naza wana mpona kosunga basi nyonso ya Vision TV mpo bazala toujours dans le bon. Mpo bozala dans le bon. Mpo ba papa bakima bino na maboko te. Bakima bino te. Mama batela libala na yo malamu. Batela libala na yo malamu. Batela libala na yo malamu. Mwa conseil moke nazalaki nango yango wana. Vraiment merci na ba oyo nyonso bazalaki branché mpona kolanda Mama la France. Ba oyo nyonso basepelaki, ba oyo nyonso bazobenga, ba oyo nyonso bazokommente, ba oyo nyonso bazo encourager nga. Napesi bino nyonso ba merci ebele. Napesi ba papa, ba papa nyonso ba merci. Vraiment ba papa na osala effort ndenge bolobaki ke Mama la France sunga pe na biso basi na biso basi na biso na osala effort na osunga. Naosala effort, nazosunga moke moke, bakosala nini, bakochange. Bokende libanda te, bozala patient. Mama la France azongi lisusu mpona koluka koyeba kobongisa su bacouple oyo ekomaki kotengama mpona baposition ya chambre, oyo ekomaki kotengama mpona koyeba koluka kobatela chambre. Mama efo ayeba ndenge ya kobatela chambre na ye. Mama efo ayeba ndenge nini ya kobatela chambre na ye. Vraiment merci beaucoup. Merci Dosso Musongi, ozalaki branché wana. Merci beaucoup Papa JC. Papa JC Musongi, comme ozalaki branché, merci vraiment na ba conseil nyonso ozopesa biso. Merci vraiment. Merci na ba papa nyonso. Merci na fonder le pouvoir. Hein, babi fonder le pouvoir, Babi Tezo TV. Na pesi pe lisusu ba merci ebele. Na merci vraiment bisiko ozali. Na bosani yo te. Babi le grand cameraman, le grand cordon du monde entier. Napesi ba merci ebele parce que na sima camera na nga naomona cordon eh, cordon Pati Mukombo aza wana mpona komona bilili ebima kitoko boye. Eza moto mosusu te, ezaka cordon Pati Mukombo. Ye nde moto akosala Mama la France mpo abimaka ngebu ngebu boye na TV, bino mpe bosepelaka. Boye bosepeli te. Vraiment merci beaucoup. Merci vraiment, nasepeli makasi, nasepeli na ba oyo nyonso balingaka nga, ba oyo nyonso balandaka ngai. Botika te, bozala toujours wana, makambo ya bien ya sika ekozanga te, ekobanda koya tout le temps, tokozala na bino en direct. Vraiment merci beaucoup mon bons na nyonso oyo ezosala. Vraiment napesi bino nyonso ba merci ebele. Famille Kasena nyonso napesi bino ba merci. Famille Ngalamulu nyonso napesi bino ba merci ebele. Famille Musongi napesi bino ba merci vraiment. Nabosani te mon père spirituel papa prophète Miller Panya, napesi yo pe merci beaucoup papa mpona mosala na oyo ezosala ezokoba. Naomona makambo nyonso ezofungwama, ekende toujours liboso. Babi liboko ya Nzambe eza likolo ya motu na nga. Vraiment merci beaucoup, papa. Église de la Puissance du Réveil nyonso, napesi bino nyonso mpe bamerci ebele mpona baencouragement na bino. Vraiment merci beaucoup na baoyo nyonso basepelaka na nga. Bye bye.